balobaka oza tata a félicitation. Papa balobaka boye. Balobaka ndenge. Balobaka te bazi bola. Lobaka lingala. Koloba français oyo mama prima te moko. Papa nalingaka komona bato na mpasi te. Surtout nga na mwana na pambwama makasi. Naza ba relation moko ya bien na mboka oyo. Kende mwa bato mosusu baonyokwama etaki nga na osimba mbongo. Papa, ba voisine biso ya ngambo wana. Mhm. Est-ce que biki bana matanga? Hawa. Eh. Bakufili? Eh. Mais kotala bango boye. Bango na bato ya pasi nde bavivaka na vie na bango moto ya malonga na famille na bango aza te moto ya griffe na famille na bango aza te wana si eyebani biso tolekaka bango biso toza na barelation oyo soki otali ondimi te wana eyebana sikoyo loba ntango ntango bakufeli na nde bakufeli wana mhm. naolinga na ede naolinga na ede bango nasunga bango mpo bana bango lelo te mhm. eh. sikoyo yo oza na mbongo te okoide bango na ndenge nini na etise barelation nango nadege nakizolo na londres aotindelaka mbongo Simba. Eh, Mimi Mboyo. C'est moi qui t'a pondé. Je suis ton papa. Naza tata te oyo okendaki na balo ba soutien ozopona soutien omoni ke oh tata moko abimi na comme si tata na nga. Mais naza tata oyo naboti yo. Omoni kosunga bato na mokili oyo eza mabe te. Kasi na likambo nyonso ntango oza kosala yango fotalaka mpe interieur na yo. Intérêt na yo ekozala nini? Eh. Ekoki kozala nini na likambo oyo oza kosala? Papa, tokobeneficie. Tokobeneficie nini? Monikala makambo makambo tokosala makambo mbongo tokobeneficie makasi na matanga wana. Bon, eza mpe mabe te. Nga mpe nameka kobianga le ya maladi. Eh, nabenga le ya maladi motema ya mama Siska Longi. Lea malade. Eh, nayebisa eh. ye. Papa, il faut ça Nous sommes à des à des couragements. On a la relation. Eh, nayebisa ye. Bango tuyeba ndenge nini. Papa tunani na matanga il faut ba sentir biso. Mwana ye mwana. Mwana nanga mwana na ngai. Na yawe mwana oyo. Mwana oyo abalaki kozwa kolia fumbwa mingi. Akokwa ye wapi? Nakulinga kolia fumbwa mingi. Yo kutu kolela na yo te. Tika, tika. Nani? Afi. Okobenga afi mwasi otisika. Obosani ngai osi yo na matanga okotanga koba basi mosusu. Ah, Lucia, eza likambo ya koswana te. Eza likambo ya koswana te. Kitisa motema. Nalobi eh, mama. Eh. Banda moto akufa otikaki na morgue ata ya kolia to kotika te mpo na nini? Kasi yo kwa omemela ye. Bosuki alamuki na nsima ya biso ntango ozokufa nzala kuna te. Ya yebisaki yo akolamuka. Soki amukaka nde alandi ngai na nsima azo kufa na. Ah, lungwa, lungwa, tika usule, usule na kulela nini? Kulela nini? Yebisa ngai. Tala matanga foto. Kulela nini? Kulela nini? Yo mutu faut kufa kufa. Totaka lupango. Mais yo otikala kaka okomela mobango otikala kaka. Olinga tata nakufa. Tala, kusimba nga te. Kusimba nga te. Kusimba nga te. Kusimba nga te. Soki mutu baza kufa 4 jours yango ata tia kuna kotikela. Nga nalotaki yo nde okufi. Sima nalamuka boye Patrick akufi. Nalobi eh, yebisa ngai afi. Soki okobenga nga nkombo ya mwasi oyo ozusika nga matango ekopanana. Moto na moto akokende na place na ye. Lucia, kunganga te, kanga nwanga, yuka, yuka, iloko ezosala nga pasi, hein. Tuza kunganga na biso tuza kulela. Tuza kulela mais nayibi te ndenge nini oyo nga nakokundela mwana oyo. Nakobanda ndenge nini? Soki ezalaki ata ye akufaki na ye nakuyebaka te ye ntango tozalaki na lopitalo ntango monganga abanda koloba papa pusa yango nabota yo na pasi mpo namonaki elongi kobima lokola omitukisa mpo na nini bible elobi boye hmm. ngai te me bible hmm. soki ezalaki nga nde okanga moto lokuta me bible moto elobi yango laisse le mort enterre le mort nabuyi te ndenge akufi ndenge yo omitukisa mpo na nini tika mwa mikunda bandeko bazabibembe bakunda ye nani alobi na yo boye ambulance nani alobi na yo ke laisse le mort enterre mort elakisi ke tika bawei bakunda bango moko bakunda ebembe na bango ye sika longo we Aida lezo. Bango wana yaya nga namona koyo oyi mayele te moyi mayele Na mal nécessaire. Yango wana. Eh, nga na mal nécessaire. Moto akotala yo soki atali elongi alobi oyo saka zulu oyo atalaka na kitaratara Batikaka toilette asali toilette. Nanga nye toilette na ye. Bonjour, bonjour, bonjour. yokili udie toilette ya Bonjour, bonjour. Bonjour. bango wana baye Wapaya. Oyebi ngai te. Na ye tata ozalaka. Bonjour, oza tuna Boyotola biso to olelisa biso. Uchola bino na ndenge nini? Boyotola biso. Bon, mes condoléances, hein. merci papa Mama, mokola Patrick akota mpongo na bango. Olandaki mbango. Tala soboyi moto ayeli ye solution aza komona ye motu pamba kosakana na ngai te. Tokolele bato na Attention, eh, comment tu vais fâcher si quelqu'un va te tuer mbunzu? eh? papa si ye papa bokoto papa si ye lokoto Kale ye na ndako yibi te likambo nini bato baye nango balukela bino solution. Obengala Patrick epa na yo. Solution ya oyeba. ata ya kongo tozali matanga mpona nini oza boye Oyibi nga malamu obusani nga te. Ti okoma na niveau elongi koma boye oyibi kotumbola ngai te. Yoke. yango wana okobisakele na ngai Nao gafe. ye te nakoma Soki bongo mimi tokende biso. Tokende te. itali yo na nini Okende biso wapi? itali yo na nini okokende bango wapi tozali matanga wa otikela ngai ye yaka mwana na ngai ye wana ya mobali Eza elongi lokola moto abambaki pigeon libanga kolo pigeon alobi babambi pigeon na nga libanga aye sikoyo babandi koswana na koswana wana babambi yo mpe libanga na libanga wana sikoyo izokisi yo bakende hôpital mbongo traite eza tele basundoli yo kaka Keba yo. natinda ye abeta yo natinda ye mpo toyina matanga ozomona ndenge nazoningisa liboko ozomona ndenge nazoningisa liboko Eh? Tosolola. Eh, malebe buya tofanda po bato baye na matanga zela nakamata kiti papa bovanda nyawe nakamata kiti mpo tosulela ngai na bino buye na matanga komona makambo oyo soki yo mpo obenganaka ye te lobi nango ambulance nde mwana wana akufi makambo akala deja eleka te yango wana ekocongo makambo akala ozozongisa Papa. ekocongo mama kamata kiti ambulance ya yawa ya yebi tato malamu oza mpaya oyo Nayela bango. Ozala na puso koma ya libota na biso. ambulance Totaka bongo bana bino nafandi te. Yebaka nayela bino mpo nafandi. ete fwanda lelokaka otika ye vanda soki nakomoni nakomona patiki bana yo lokola toza mwasi na mobali tofanda esika moko mpe nalobaki na yo awa ndenge nazomela eloko oyo tokokota ngai na yo na kati ya ndako yo komona te bapaya bayi awa eza likambo bapai matanga ya mwana oyoko bapaya bayi makambo nini bayokoloba wana matanga Oh. papa bulu eloko boyeli Eh, Baba, Osali boye. eza makambo ya kinzonzi te. ngai yo lisumu Omoni? na mboka oyo ngai Balobi boye. Non assistance à personne être dangereux. Tuez pas les hommes, ils ont ma vie. Un Omoni? Un bon François Bimisi. Français dictionnaire. Biso buza bavoisinage na biso. Yawa. Tukoki kotika bino te buza kodila biso tuye te. yawa Nde omoni biso tuvwani na mwana tutali kodila na bino eza kokóma tina ndako. yawa E biso e e tozangi moto akundila biso motu e. Ntango ozoya na kati ya motima na ngai eza oyebisa nga kundila bango motu. yango wana wana nini mutima nio moto eza oloba ekundile biso mutu Omoni biso komikumisa te biso toza bato ya mbongo. Ngai avana yawa biso tobutami ngai tukangama mapango na bayesu. Mo nde balobaka Jésus de Nazareth ndenge ngai naza papa formo de Nazareth. Ntango naye nde na Congo na ye obuta mimi. yawa Ntango nabuti mimi mama na bango mama na bino komi ezalaka mapendi mape mama na bango aye okufa ntango ye Bozala okufa komona ye. Mwasi na yo. nabusana Ambulance yo ikokanga kaka Te ye makambo mpenza motu ya. mutu na yo esalaka te ye botika bato baye kosunga Mama ya mwana yo mwasi na yo. yo bosanaka te yo bosanaka te itali yo na nini yo ngai nabosana yo na mbeto ya hôpital ntango mungaka alobi papa pusa natali boye elongi moko ebimi ya age ya ménopause nalobi oyo te Obosala nga. Nabusani yo. Mama na bino yeyo, tuna ye ayebisa yo. Ina mawa yotika bato baye kosunga basungo. Tozali bato na pasi. Bon, tout seul là. Et puis François Bini, ce qui s'assemble se ressemble. Eza mpe mama mpe aza. Ah. Yango libota matatala. Tuyoka bato bato oyo ya matanga. Avoisine kuna baye makambo oyo yoko. Azofinga yo, nani alobi azofinga yo? Yawa Bisu Yesu Yesu. Nzambe apambola bisu. Mwana na ngai nde omoni ye wana aza na ba arelaxie. Yawa. Sikoyo totali biso toza na mayaka me kingo akolatela yango ezali te me totali bino bozali na kingo mayaka ezali te nde tolobi no biso toya Oh, yaya Mama natia yango yo moko. moto ya nkele nkele moko Papa, nayoki olobi yake oza na mayaka me oza nkingo olatela. Bongo oza nango oza nini? Kingo. Oza mutu ya. Yo nde oza motu ya motu. Oyo nalobi ezali lisese. Biso toyebo soki bolingi biso totie ba arelaction na biso na matanga. Yawa. Bakoya na bambonzo. Yawa. Baye ibembisa ikoma lokola ya biso. Tokundela bino ibe. Ah! Oza na raison. Po biso nde tola famille tola sponsor ebembe oyo te. Sponsor eza te. Banda mowe akufaki 4 jours yango ata kafe apamba tomeli te. Ata likuta fufu ekiti te. Si bosungi biso te, apola kuta na mort. Banda kota mort 8 heures. 8 heures banda kota mort. Nde te. Wimbwa. Eza motu ya. Ya mutu. Moni sikoyo. Nzungeli yo te. Eh papa. Bon. Papa. Soki bondimi mwana akubianga Yawa. bino bondima kaka esili. Papa. Obenga bango. Enga mukanzira ekwambala basekisa elongi batonga mukongo nasali nini na ndimi. Andimi. Obo obo wana shote. Kanga nuwa kuna yo. Mzuri kanga nuwa kuna yo. Yokoyo na Papa, bayi wapi? nga na ndimi. Puisque baluba mamona mbwa makufula kumbu kumbundu oyo imonaka mbwa ikufelaka na muti Na na mutima. mutima ndenge mobanda kumonaka mukanzina naza kulele mwana na ngai ye mwana na ngai ye naza na ilo Eloko te. Eloko te. Kaka lisese ya papa, papa nzela. Abiki emonaka mbwa ekufela motema. Yawa. Soki mbwa amoni moyibi, anga atongangaka te. Angangaka. Papa apome. Omelaka makila. Nakofanda awa. Yo nde moto otelemi nde omela bato. Nakofanda awa place yango. Yo oyebaka makambo te, olobaka makambo na sens contraire. Papa yo balandaka mwana oyo te. Pardon. Yaya, Mwana oyo alandanga na ino. Nga tata na ye naza bogabe. Yaya akokotelaka mwana pe. Toyebi ke toza na matanga. Iloko naziboye yango. Eh. Yaya mabanza si nalobaki na bino tukufili Yawa. kasi toza kozanga moto oyo akoki mpe koloba ke ngai oyo natelemi na libotaka bino akondela bino bembo nde nabengaki mpo nayebi oza na motema ya kosuka Yawa. oyo leki na ngai ya mobali Yawa. Oyo elanda ngai. Nga mutu nalanda ye. Ntango mama alobi papa na munganga pusa ya dimi. Yo nde olanda ye. Moni sikoyo. Moni. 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 Nakobeta ye mba te nakobeta ye Papa yeto yebi ya ina kobema moto Papa wana. kuru tukubeta te. Eh. Oyo alandi ngai Yawa. oyo mwasi na ye mongala Eh, yanga. Sia. Yanga oyo mwasi ya Frederic. Oyo nde mwana ya Ya mukala. liboso. Eh, apo ya landi. Oyo nde kizengi na biso ya famille. O makambo kote ya mwana. Eza présentation eloko nini nakobumbisa awa elongi oyo ezomona eza bakobumba nini? Ntango otumona ngai babekana nga nakobombarde topanzani. Bonso topanzani nde deba tolengisa moto awa toyoke. Excuse me. Eh, papa olobi? Excuse me. Te mi awa azalaka te. Non te nalobi po excusez-moi. Wana monoko nini? Anglais, anglais. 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 Ibo anglais ngo sikoyo ozotengisa monoko kote Me, my name is Posa ya Poto. Me, my name is Posa ya Poto. Ouais, ben anglais kaka. Mais toi, ba congolais, bo alingala mba moko. Ya vanda kuna. Bon, putain, bon, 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 moi, la fin de trop. Yeah, ouais. Angleterre, tu vois. Donc, mais je suis seulement ici. Mais papa, esimkinzenga ozomona lokola omela sisa makasi mpo ndenge ozoloba omoni ndenge tiaka lobi yo yo ndenge moto soki omeli sisa ndenge kenda Revenons à nos moutons. Mouton. Napesi donc mes awa toza na mouton te napesi donc mes condoléances na famille nyonso éprouvé nde nalobaki nga komona nga mposa ya poto nayebani na papa formol yawa il m'a tout expliqué il m'a tout expliqué mais ema awa ezalaka te nyonso nyonso déjà expliqué ah wana na françois nga makambo nyonso yawa nga aza na ong na nga ONG na ngai vraiment veut dire quoi ONG na ngai eza le vrai vrai eposa ya poto donc veut dire naza wana mpona kosunga bato omoni eloko moko balobaka baanglais américain balobaka keri kujaras de trop keri kujaras de trop you now you seen this you www you share michael eyi koloba nini ONG na nga eza mpona kosunga bato ene yango ndenge abisanga ke esenga fo kokunda matanga mais Dinero yutaki falari akora mitrenga so. Shayaka show. Nani mitrenga so eza wapi? Mitrenga so eza mwana oyo azalaka na quartier kaka wafandaka wa mitrenga so. Non, alobi ke boza na mbongo te. Ngai etaki ngai posa ya poto. Comprendre? Namonaki ke non. Osunga biso po okundela biso ebembe. Nakundela bino ebembe. Ebembe voilà. Yango oyeli. Donc yango nayeli mpo ke nakundela. Oyo kani na pongi na tongo tongo bosukoli mai ya malili na elango oyeli kaka po okunda biso ebembe. Français eloba aimez nous vivant. Omoni moto akosepela bolamu osali so aza na bomoi. Yango wana bomoi. Jeti nga kana nga esenga ba moyen mpo bakende na na Chine batala. Batala nini? Oza kuta mutu. Na poto kuta ebembe. Luka ta oyo se ta ame ya mutu. Ambila. Zida. Papa, papa, esimukinzenga zela. Yokana loba na yo papa, esimukinzenga. Kili Miche de Paris ayibisanga akamata iloko oyo atelemi awa oyo balobaka akamata nga nayibaka te soki akamata nga na parti ya oyo to na parti ya koto oyo amema ye na mikinzi ya poto aboya non papa papa aza na raison omoni biso biso eza eza ong ozomprendre eza mpona kosunga bato ana raison okomona ye boye ntango otala elongi na ye namona aza lokola carte d'afrique tu vois epo soki natali awa namona djibouti soki ti awa malawi soki oye awa botswana soki oye awa namona congo brazzaville donc veut dire quoi il est très malade tu vois soki tokundi ebembe moi je fais des possibilités ya kozwa ye pour ke bake banettoye ye oyo biso na anglais tobengaka www cher michael on te nettoie ça veut dire quoi bakosoigne ye po aza malade kasi omoni papa yango nakiti sikoyo omoni kotambola na ye kotambola nyonso elongi oyo olobi ya bapays esika oyo ngai natambola yango eya na elongi ouais merci donc yango ngai na part na ngai otake ong na biso nde nasolaki na ba hermes d'angola wana baza babiro na nga nazala na bango oyebani na hermes d'angola oui wana bato na nga donc nga naopesa 5000 dollars 5000 dollars donc on appelle ça 5000 dollars na part na ngai Voilà. omoni mai miso mwana na ngai ndenge kauki Ebembe umeli mingi mpenza. Famille, Eboti na encore une mbonga fois de kuna. plus, mes condoléances. Naza relation ya papa Formol. Oyo nani? Vraiment papa Formol, pardon. Yo nani? Naza moto. Telema nani moto aye kosunga atelema Papa, nazo comprendre te bajara bato ya boye comment c'est possible na makambo ya boye bokotia ata na ndako te banda tovandaki ya koloba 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 aloba yayo kolanda ye te eza problème kolanda ye te omoni face ya boroko oyo oyo papa wemba yemba face ya boroko ye ye sikoyo aza face ya lukambio naza na makambo osala nasolaki na papa Formol telema ayebisaki ngaki baza na matanga possibilité ya kokunda Yo mpe ONG? non na part na ngai contribution na nga naopesa bino 3000 dollars. Lucia! Mokanzela. Ambulance wili kuluba mbesa mpona nini desa bulari ya nini nani lubino desa bulari Uganga wana nalobi boye nga nde naza kolo ebembe c'est moi les biso bakolo papa unganga te biso toyi bakolo ebembe ezala politesse balobi déjà biso bino bolobi déjà yoka naloba na bino serikali eza 300 dollars oyo nyonso tokonde eza 1000 lokola eza kosala 1000 toza kopesa bino 1000 dollars mpona koda yango oyo etikali eza cope biso toyaki na 7000 wana biso mpe toyeba ndenge nini osala wana esili na ndenge neni olobi Toyokama papa tobebana aza motu aza motu nabuyi te ambila papa topesa bopesi 1000 tokundi ebembe tikala 7000 tokaboli 3500 eza na soni te biso tosala mpo kokabola ya bino ya bino mbongo eza ya bino papa yana maboya biso na bino to famille papa papa bona na place na biso yawa oyo akofi andeko na biso natiki mwana luba kulela te kulela te elongi mona na bato biso na bango to famille te yawa yango wana bango baye bazwi bino bakunda biso ebembe yawa so bazolinga babénéficie na ebembe na biso Yawa. bopesi 8000 dollars Yawa. 1000 dollars Yawa. so yasebombe ebembe sikoyo toujours combien soki na comprendre wa bien bino na boye papa formol boza bandeko te donc ebembe eza nde ya biso donc bango basali cope pour ke biso balie bino mbongo na nsima ebembe na biso tukabuna mbongo na katikati tukabuna mbongo na katikati wana bino 7000 3500 3500 yo convaincre bango bazwa 3500 bapesa biso nyonso ofundi aconvaincre oconvaincre biso Vous tous vous êtes les martétés yango wana yango wana pesi biso biso opesa mbongo tozona comprendre mpe boza association de malfaiteurs bafongo donc yo ovandi oza complice na bango pour ke baescroke biso nakokangisa bino nakokangisa bino nakokangisa bino oyo tata na yo oza motu esalaka te yo eloko oyo obimisi aza te aza suba te bilebe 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 suba sika ezalaki pesa 3000 bilebe bilebe pesa 3000 bosala base ebembe eza ya biso bango bakende totika tosola biso totikela bino d'avance c'est moi qui travaille les décisions papa lokola bango baponi ebebi na bango toujours kende ye mpe azokufa bopesa biso mongo wana tukunda